Capage TV. Capage TV. Capage TV. Projet d'avenir, hein, pour Nanga na Moutou Nanga déjà c'était ça. Il fallait na hôpital Nanga, na orphelinat et tout, donc bref, nakati vraiment il y a mes acquis vraiment fondation T, hein, pour moi on appelle les acquis na Moutou T. Bon na koli na likanisi wana na koli na ngoti na yo koma na université et sika na tanga ki sika ça qui sciences infirmières na Maroc, hein. Une fois je priais et puis après vraiment na yo qui qu'il fallait n'appeler ça combo ya NMT. Ça me tient à cœur, na bengi sakaba veuve, to partager na bango moi repas ya kopé sa bango et puis moi soutien pour na ba activité na bango. En même temps, tozo bazaka ko sala ba formation, ouais. Mais tozo zongela vraiment surtout ba formation parce que to lingi te moi si ata oza veuve au monango lokola handicap, il faut y ko la musala, oye ba ko se prendre en charge. Et puis même pour na bana basi, ouais. Je me dis to zela kaka te bana basi on a ba koma d'abord à sa zuizemi, à keko bota, à comme fille mère, ndeto ya wana to comme brandir que tozo soutenir ba fille mère, non. Nous voulons en ce moment déjà conscientiser la jeune fille na musala là-bas la misala ya kosala de sorte que et empêcher au moins dépendance on a na mibali aye ko la moi métier ko permettre à se prendre en charge na isa kibino bato belé pe bato na kinga ndenge bio herbe cacao to ko se procurer nango wapi to pesa kibino ba adresse même na Londres to kota ki to pesa kibino ba adresse ya maman Angélique en tout cas nzambe apambola mutu nyonso yo abenga kapé asomba produit na biso eza très avantageux au rein. Et ça peut être produit miraculeuse et sokolaka. Oh bah ébissio bah mot de tête intense et aussi la tête et si lisaka. Oh tension pour notre mission de travail trop air moi et comment on appelle pour bouger village et pour stabiliser yo tension qui toko ngamoko nazali kobai na sali la rango na sali on a poto et suninga na tikali ata ko merakisité oh tension matin qui tient et l'autre côté on ko nazo ça passe là. Pasta boni na lobby na yo effort à guerre kolo nango abisi biso to loba boy. OK. Ce qui to lobby c'est que to une application confirmée. Makasi. Vous comprenez? Yango penza. Chaque carton oyo. Soko so besoin de avantage ko bikisa. Amen. Yana makamisa faut que l'hôpital mais là na lo batindi yo. C'est ça. Lobby makamba ba rein awa. Témoignage nango eza. Makasi. Ko baka ko lobby belé to savoir ko sera bien na TVT peka. To yaka na makambo eza sir. Oza na likambu confiance ata la lango lo baka ndenga mo amoni a sans langage te. Di kamalo kuta ba mandela radio faté pas mutu on aime te repesa sous ba photo ba ki boté ça ki boye na so ba no poli là bio herbe yango c'est ça ba rein dada ki mobali po mingi ba lingi ko sangisa ndoto mais décadence ko kontra ki mundela comprimé mingi te maman e ko pesa avantage mais ko bou so e kati okwe biloko solo yango naturel nazo zango lokande to tongola kana bo mwana we bomba biso to zalelo boy to bela te poko kwa zala ka besa so makasi ki se ba bio herbe so kwa kokwa la muki apesi kisi te niveau na mona na nzoto poza na ba 20 ans au kosi 40 ans nzo ande bio herbe yango mais pasteur on dit carton na sikandeni eza ngai lo mo eza lo mo mais ba changer couleur mais moni et là comme malamu be volo on ka kwikindi capable to za on a kusunga OK tozo sunga est traboy 1.5 vraiment so sombi 10 100 nzambe pas pour musa mona pa ka bazoka pas si somba kasi ebikisa non yo moko to aider pe pour Congo na bitumba asali bien penza mama bato aboende bato balingi mboka Capage TV. Capage TV. Capage TV. Bienvenue dans Capage Télévision. On a l'honneur de vous recevoir Madame Nathalie Moussoungou avec sa fondation. On va parler avec elle en long et en large. C'est une infirmière des formations aussi. Elle va nous dévoiler tout concernant ses actualités et puis sa fondation. Merci à Junior, honorable Junior Nanga Bandeko, tal espace à Kitoko, Florex, Elohim, tout ça, on a Forest comme moi. Soboniwo il y a pour l'événement na bino mariage, décoration, tout matanga, oh surprise.
il y a Bagui, en tout cas, à chez Elohim, Forest, Nyon Suiza, vraiment, qui toko, ils ont passé au bon, sur les qui à Kong, Rope Forest comme Kong, au Elandi, au monde abisso. Retournons à notre émission et merci à tous nos abonnés et partenaires. On va parler avec notre invité, hier soir, l'abisso Nyonson, et puis tous les bilingues. Mernat, ça va français. Il y a un plateau dans le Congolais. Il y a un fait fort. Il y a idée à maman. Il y a Kapage Télévision. Et merci et bienvenue, Maman Nathalie. Merci. Comment vous allez? Je vais très bien, merci par la grâce santé, de Dieu. Ça va, santé, vous avez mon avis, ça va. Je l'ai dit. Ngolou. C'est Ngolou. Vraiment. Pesa mbote na ba Orlando biso. Na pesimbote na téléspectateurs nyonso na peuple congolais mobimba o bazali branché na Kapage TV pour na ko landa émission oyo. En tout cas merci beaucoup Cynthia pour na dengue au songe nanga. Vraiment en tout cas to songe na basio bazali makasi basio bazali pena motema malamu. Maman obandi fondation wapi et puis pour la nini kaka yango. Bon, nakoza moi mukuse fondation fondation Nathalie Musungu Chikuku en sigle NMT. OK. Donc banda moi kala na kati ya makanisi nangai très jeune hein, 6e primaire na Joyeux Lutin. OK. Sika pina tanga na Bandalungwa. OK. Alors à Paris. Banda de Paris. Oui. Oui, na koli na bandal. Okay. En tout cas, na koli na bandal. Okay. Alors, Zakaba, c'est plutôt comme un projet d'avenir. Hein. Pour Nanga, na Moutou Nanga, déjà c'était ça. Il fallait na hôpital Nanga, na orphelinat et tout. Donc, bref, Nakati vraiment, il y a mais Zaki vraiment fondation. Hein, pour moi, on appelle Zaki na Moutou. Bon, na koli na likanisi wana na koli na ngoti na yo koma na université et sika na tanga ki sciences infirmières na Maroc hein. Une fois je priais et puis après ndé na ko vraiment na yo ki que il fallait na pesa ngo kombo ya NMT. Oh, penza na sepela na ngoti ça sonnait pas bien hein, mais bon je me suis dit bon on se plie à la volonté de Dieu et puis avec le temps on na ko zonga. Bon, Nazaki non makoki wana ya kobanda fondation T et tout, mais toujours auprès des gens hein, pour na kosunga du mieux que je pouvais et tout. Et tant on a kobanda vraiment musala nde na onza bachaki na kati maboko nanga na bandaki kosunga moi batu et puis na kobanda siko ba visite na ba orphelinat. Donc ça va faire dans les plus ou moins 15 ans hein. OK. Plus ou moins 15 ans que naza vraiment na kati ba action wana et tout. Et bon, Nazaki vraiment dans l'icanicité que n'a formalisé yango penza mais je me disais que plus tard il ça la manao mais pour moi c'est le plus important Izaki d'abord qu'on apporter soutien na Batou et on le faisait comme ça et puis c'est en 2020 que vraiment likanisi wana et ya ko formaliser makambo nyonso et vraiment ko fanda ezaki pe na moment moko ya très dur na uta ko perdre papa na ngai ezaki na ba période wana ya confinement mais na yokaki vraiment conviction wana ya ko banda vraiment ba activité ndenge ekomi lelo et puis to ko formaliser makambo moi ba document et tout ndé vraiment fondation NMT et ko botama. Maman Nat, aux ans soutien, aux ans la descente au sala, au Kendarasco, et puis ça la période. En tout cas, descente na sala Kango assez souvent. Nazande na partenaire, nazan soutien, na hôtel Koloba, na sala Kango na ba moyen ou nza bachaka na maboko nangai. Je n'aime pas me mettre non plus sous pression pour na zakananga na za redevable na mutute. Mais ce qui na zanango et que na kenza bachelo kona kata maboko nanga. En tout cas, je le fais na soutenir na ba veuve parce que vraiment na tenaka na autonomisation ya moi si na soutenir na ba veuve na moi ba fond ya mike ya moi ba commerce na fungola qui centre médical moi qu'on a
na fongoli centre médical na Bandal, ça fait 4 ans. Oui, en tout cas, en juillet, il a totalisé 4 ans. Et si Kawapi na soignaka gratuitement, veuve na orphelin, mais to meka ki ko canaliser en gros pour la que Moutunion à se ayaka kabo à se présenter non na tinda ki moi comment je peux dire document hein, il y a partenariat na assemblée de sorte que na pesa ki on peut na quota pour ne pas que kende au-delà vu que na sala rango vraiment na limite ba moyen on za bachaka na maboko nanga que baza na quota moko mensuel ou ba ko tindelanga ba démunis ou venant des assemblées au moins on a toyebi que les mois canalisés, il n'y aura pas trop de désordre. Et puis, na sala kaba descente na ba orphelinat assez souvent. Na sala kango ba veuve ceux qui sont à moi de la femme ou en cas de besoin ou quand vraiment ça me tient à cœur na beng sa kaba veuve to partager na bango moi repas ya kopé sa bango et puis moi soutien pour na ba activité na bango. En même temps, tozo la formation, mais tozo zong la vraiment surtout ma formation parce que to lingi te moi si ata oza veuve au monde loko la handicap il faut y ko la musala o y ko se prendre en charge et puis même pour na bana basi je me dis tozo la kaka te bana basi on a ba koma d'abord à sa zuizemi à keko bota à comme fille mère ndeto ya wana to comme brandir que tozo soutenir ba fille mère non nous voulons en ce moment déjà conscientiser la jeune fille na musala là-bas la misala ya kosala de sorte que et empêcher au moins dépendance on a mi bali aye la moi métier ko permettre à se prendre en charge donc pour éviter que lobby qui ne kozazemi parce que zanga kelo ko kolia to zanga ki boye ba formation ba bonne pour musala ya zoba les athées donc ba aide ménagère ils ont formé ba aide ménagère parce que ko kipe ko ya kosala musala za aide ménagère et puis aux tanga on dit ko concilier yango ezanango na problème te to ko ko teka aux tanga donc pour nous vraiment to jeune fille à l'élo, azala une femme vraiment indépendante, pas indépendante, n'azala mutu makasi tonini non mais ayeba quand même qu'on se prendre en charge pour éviter que aloba tout le temps oui na ba sollicitation ezali malsaine donc a na ba vie à ma bête toto zelaté que jeune fille ana abe ba pour biso to ya ko luka que to banda osala mbongo na sima mikongo na bango c'est ce que nous ne voulons pas. Merci maman Nat ba Brazzaville ezali Angola ezali, Brésil ezali, partout tout le monde na mokili. Batpe na bazana bakana. Ah peka na Kinshasa, Matal ezali, Bom ezali, Mwam ezali partout. Est-ce que fondation eza nanu kaka localisé et basé na Kinshasa, tozo visé pe okene ko EDP, to ba clinique ya bongo esala mape partout bandela oyo kokini. En tout cas, na souhait nangai eza que ezo et bandi c'est vrai awa to asseoir makambo awa maife kende partout parce que c'est vrai il y a des gens qui à travers page nangai officielle comme la kingai inbox na ba différentes provinces na biso que bazape na besoin que fondation et comme kuna mais comme j'ai dit na lingara vraiment ko sala makambo sous pression te au moment opportun ceux qui te moni vraiment que makambo et fandi to kende ko tia fondation na ba province nyonso pour na biso en tout cas souhait na biso et ça vraiment que to étendre yango ba centre ya ba action ya boye et ça là vraiment partout na mboka na biso. Oh sunga ka ozamunganga osali formation libando yena Kinshasa na bandi yo moko zo mona pe to koma na ba cop oemo e koma oke obimisi mwana ba l'hôpital o memi na maboko ovandi na nzela bo sunga mona oyo bo sunga na mona o na éviter bino bata service à santé bon na tio wana po bango pe ba boze belé est-ce que botala ba kawana et puis ko botala bana oyo ba 2 ans 3 ans na centre ville ba 24 batandami pona yo en tant que monganga okolo bani pona bakawana mona na nzela maman Kapache en tout cas musala wana c'est vrai et ça musala moko ya passi parce que moi je me dis bon c'est vrai que liboso hein na banda ko sala ngo des fois moni naza maman comment na mwana mususu na balabala ya mukeboye a télé mais osenga mbongo to azolela nzala ça fait mal en tant que mère na kolemba koloba yango te na koloba ngo toujours enfant de la rue hein azalaka te rue abotaka
te rue azana akoki ko bokola te ozomona na lobanga na définissaka rue comme une femme insensée parce que moi na nyonso yo bayaka se retrouvaka na maboko ya rue abebaka toujours eza bana oyo ba parents inconscients to pe ba famille oyo eza inconsciente nde esalaka que bana wana ba se retrouver na kati ya balabala parce que je dirais pas que eza peut-être toujours papa to maman on a des inconscients mais parents pas au kufa mon atikale orphelin bimindoki babwa qui est na balabala pourquoi parce que famille wana eza famille moko inconsciente bolingo ezate mais moi je me dis aussi d'une part kovanda kopesa ka bana wana mbongo na kati ya nzela ezape ko sunga bango te parce que bana mususu pe na nzela il faut le dire bango moko par leur propre volonté bakima bandaku alors moi na bongo ceux qui ozo kabele na balabala oza lokola ozo pesa ye donc ozo pesa ye goût ya kotikala na balabala wana alors pour nangai je souhaiterais que peut-être ministère et affaires sociales et sunga orienter banana na ba orphelinat mususu parce que là au moins ça nous permet ya kokita kane to sala ba descente na biso na ba orphelinat ko sunga bana wana ba kozanga ya ko liate mais même moi na projet nangandi na lobaki naza na projet ya kotonga orphelinat naza déjà na esika mais tant nzamba opesa makoki na kotonga nanga parce que esika ya kotonga ezali déjà. OK, maman Nathalie, ezali na occasion nini oyo yo lobaki maman te na banda pena kosunga. Oba to ezala na mususu akutani na likama asali loko boye et interpeller ngape na sa la fondation na banda kosunga. To ezala ki kaka ndingo lobi débit ki nzambe ndi akota ki okala mutema oba na kosunga bato. Ezala pe na mo loko moko ezala pe na ke saisir yo pena après ce qu'on pratiquer et loko zala au besoin. Oui, vraiment que c'est vrai que dans le lobby hein et sa vision au nsamba chana katinanga na sakana motema moko bona ko komona mutu ko souffrir té mais également j'ai connu aussi une enfance très difficile hein. Okay. Très difficile, quand je dis très difficile je me dis bon, je me rappelle même il y a une maman paix à son âme kufa azara ko ipsanga lobi ba makambu mususu oyo viva etindra batwa ko ma mitema mabe mais ya yo et sala yo que okoma motema ya ko sunga je me dis que c'est Dieu hein, parce que nzambe ne mutasimbaka motema moto et donc je peux dire que c'est vraiment ça et tant nazarota là makambu nyonso bandila nyonso ngana likaba makambu susu ngana mona je me suis dit non autant épargner aussi les autres. Parce que même si vous avez il faut les candidats. Non, quand Dieu nous fait passer na banzela mususu à permettre qu'on vivre makam mususu na vie, c'est pour que yo oye ba douleur wana o épargner pe baninga na makam mususu. Donc c'est un peu ça. OK. Tant que tu as pe ba image songolo pakala ya bandikola biso ya est parce que occupe aux arana mususu na moi do to eloko ya kosala kuna ozana moi vision on to beta to mona ba si nazaka na vision nango makasi mais je dis toujours que eloko nyonso il faut sala ngo na temps na yango. OK. Ozomona na ko sala eloko côté parce que na mona ki mutu x y to na sala eloko côté pour batu ba monanga que na kenda kité ba sala ka eloko ce qui ton nango ekoki et que tu as vraiment cette conviction là d'y aller tu vas impacter des vies. Mais ce qu'on a poka kabatuba monayo, tout ça la plaisir na batu, tout pour au milaki sakaka, ça sera pas bon. Mais et ça vraiment et ça me tient à cœur et le jour où Dieu permettra que na kende na kokende et je sais que là aussi j'aurai la bénédiction de Dieu. Je sais que là la provision pour na yangope et parce que Dieu quand il donne la vision, il donne toujours la provision. Donc au moment opportun, tant on nzamba ko permettre par sa volonté narokoma kuna. Merci en tout cas maman Nathalie, on parle de vous et de votre fondation. En tout cas, ils ont vraiment les cambos et puis les bateaux et tout qu'on peut en aller pour exposer ma cambo ni sur les cosala. Au lobby d'habitude que ils ont quelques têtes et quelques églises au permettra pas la centre nayo et ça la m'a rendu. Bon, j'avais eu à cœur au fait
ndena lobby hein pour na sala un peu comme dans l'ordre hein pour na ko zoate que mutaye kaka a toqué pour que hein bo yamba za orphelin za veuve non na yebi que na kati ba assemblée na biso service social département et social ezalaka alors j'avais écrit na ba église que na pesi bango quota moko mensuel oyo bakoki ko de la biso bateau hein donc mon nombre il y a bateau de la biso mensuellement pour tout soigner kabango gratuitement pour tout que même dans l'assemblée la biso ba nécessiteux baza et belé et bon permettez-moi quand même de le dire hein tout le monde aura vraiment moins impassibilité on a payé dans l'assemblée mususu ezali ozomona que bato ko za na passe ozomona muta rolande la bango penza azate c'est ainsi que nazwa ki likanisi wana ya ko travailler na bango comme ça ceux qui ba moni membre moko église a vraiment démuni orphelin mususu c'est pas cause de l'orphelin de nom mais azana vie moko aisé mais oh ba moni vraiment que bazana ba difficulté makasi ya ba soins médicaux biso ba kotinda biso to zo cannabis mais seulement que na peki ça église moko te zo mbongo non ya fondation église moko te etine de la biso ba tout par affinité pour beaucoup lo ba que bozo c'est la ba orphelin ba veuve ba komo tinda ba membre ba famille na bango ba komo tinda ba tout par affinité wana vraiment na boya ki yango et puis tant que bazo recommander mutu il faut au moins 2 responsables il y a assemblée ba signer document des ba recommander biso bateau mais il y a aussi des moments na sala kango na fungola pour na batu nyonso na koki ko tcha ba soins totalement gratuité parce que ba frais eza ebelé surtout mutungisi ya ba taxe ya l'état ezo sala biso vraiment pas makasi ba éviter que ba œuvre au biso tozo sala eza ba œuvre moko caritative mais bazo taxer biso makasi mais na sala ka de sorte que parfois na sala ka un mois mobimba il y a ba soins gratuits na sala ka consultation gratuite na 3 examens gratuits na sala ka bongo et puis après tozongeli ba soins na biso payant mais même ceux qui sont payants mais coup nango ezalaka toujours nassé tous na dentisterie ils sont très bien équipés mais ba coup na biso ezalaka parce que biso souci na biso ezate que to lukaso to rançonner bato bazana passi tous vraiment na souci ya ko sunga de sorte que vraiment bato bazana accès na ba soins de qualité na prime encore yassé. OK, merci maman Nathalie on va vers la fin. Est-ce que souvent les années pour nous balandio na Capage Télévision et puis deuxièmement peut-être un homme sous balingi bacha en plus na bango parce que ça ba tout pébélé là musu mutanga chambe tout drame maman Nathalie en tout cas ngala peso machine yo na on a poto mais na tinda ngo kuna na hôpital et sunga et puis makambo nini oyo bino musala l'hôpital. Bon, dans l'hôpital, en tout cas, voilà. Tout ça, la médecine générale, tout ça, la médecine interne, chirurgie, ezali, tout ça, la dentisterie et maternité et ezali. Mais nous sommes vraiment ici à la makanata, le mot qu'il y a assez pour nous kosunga batu parce que tu dis que accès à soins médicaux dans le cannabis est difficile, les vraiment difficile. Tongol toko lukate que tu baksa sous douleur, nicolas malheur il y a batu. Wana ils a bisoté. Vraiment tous ali et puis siège de la fondation Nabiso, ils a peine kaka au même endroit, ils na avenue Maïs, ils ont avenue Maïs numéro 7C, dans la commune il y a Bandalungwa, donc sur l'avenue vraiment il y a terrain, il y a entrée, il y a terrain municipal, non loin il y a maison communale de Bandal. D'abord, Hollanda yo, le lot na Capage Télévision, soué na yo nini et puis maman nyon so alandio o azali la so angi asala pe pas na likamboloko la yo mazali ko se décourager et l'autre nini o message ni ko pesa ya motu ya pour azwa quand même force. Oui, je sais que Eza Moussala Moko est vraiment ingrat, hein, mais il faut que Eza Moussala Moko et ça la makana motema Eza Moussala ya bolingo ko se décourager parce que moi je me dis mutu oyo aza penza na posa ya ko sunga et lo ko moko te ko ki ko arrêter et lo ko moko te ko ki na ko décourager parce que yo ton ozo pesa c'est pas que ozo pesa pose lo ko moko en retour donc ata muta fingi ata muta zongi si mabe tu n'as pas à te décourager yo sala o ezali par na yo parce que tu as choisi la bonne part sala o ezali par non le reste eza makambu ya nzambe yemoko to se décourager te
tous se soutenir mutuellement pour que Mboka na biso et comme meilleur. N'attendons pas seulement l'aide, il y a libanda biso moko tous wa conscience. Na muki oza nango sunga muninga o azali pembeni vraiment nazo marteler sur l'amour. Vraiment bolingo ezonga na kati ya mitema na biso pona kopesa ozana besoin to zana ba millions ozana besoin to zana ngo ya ebele mais na oyo kaka nzambe atina maboko na yo ekoki ko sunga yo osunga batu po o nzamba pesa kabiso ezaka jamais muke parce qu'il est le Dieu de la multiplication yo banda na ozo mona que ozana ngo eza muke yo banda laisse Dieu faire le reste parce que c'est lui qui donne la sémence au semeur. Donc yo sala musala o esengel na ko sala bolingo vraiment comment on a recommandé population congolaise bolingo o tozala kanango ezonga na mitema pour le lieu comme mutazo bela mutazo kufa bat bazo préférer ko filmer que ko sunga. Et ça c'est pas le peuple congolais. Biso toza peuple moko ya bolingo. Tozongela bolingo na biso to luka to rendre mboka na biso vraiment meilleur. Et lilo bananga na za nango vraiment pour la population yango wana. OK. Maman Nathalie yeyo na fondation na ye en tout cas na kati émission na sûr que voilà acheli biso mo ba ser ya o nyonso izali o le maire à Salaka. En tout cas, merci d'avoir balandi biso, maman Nathalie, un mot gentil, d'avoir balandi biso puis quelques salutations, quand même famille, les enfants et tout, un petit coucou. Merci na bao nyonso balandi biso pour n'attendre abino précieux oyo bo accorder biso parce que c'est pas facile hein. Bon ça les a évelés mais on dit mais quand même bo accorder biso tant abino. Vraiment je tiens à vous remercier de tout cœur. Na pesi mbote na libota na ngai mobimba na baignon so baye bingai ko bazako ba ko tomber sur émission oyo na pesi bango mbote parce que je ne saurais pas citer tout le monde hein. Donc vraiment des gros coucou à tout le monde. Oui, surtout équipe Oeza qui accompagne Bango vraiment. Je tiens à vous remercier parce que Eza vraiment Moussa montre ça avec beaucoup de sacrifices. Vraiment. Beaucoup d'abnégation en tout cas à toute l'équipe de NMT. Je tiens vraiment à vous remercier et recevez mes salutations de là où vous êtes. Merci. Merci maman en tout cas. Maman Nathalie, que l'Éternel vous bénisse. On va vous accompagner pour votre visibilité et je sais que ça va toucher quelqu'un qui va suivre cette émission quelque part. En tout cas, nous avons Ngolu, Sorochi quand même une pierre nayo. Na makati ya makambo et puis fondation oyo et ça vraiment bien. Merci d'avoir balandi biso partout dans le monde numéro torocha wana obengi pour la contribution na yo et ça là vraiment bien. Ce qui nous a azongité tozara toujours à wana Kapage télévision pour ba émission mususu mara mususu ya minene et puis visibilité ya ba entreprise na bino tolobi boye batu ya ba taxe batu ya kufutisa batu makambo kili ba entrepreneur bazali Papa Fati Béton, alors qui déjà mon amboka onyo soazali na besoin, asana musala na bien, azonga na mboka ya, ba ofungola ba porte, tout le monde en Angola. On a toujours atteint au tambola et puis le qu'on a un journaliste investigation dans au tambola là au tourna là au sala boue. En tout cas, côté wana penza bota la pe ba na mboka. Dérangement et l'équipe makasi. Pour na biloko l'état asembi boye to simba bango te po ba kanga bato nyonso mais to sengi quand même bopé ça peut chef de l'état occasion à travailler bien bolembi ça peut côté wana muta sali hôpital na ya moké azana besoin ko aider population en tout cas bo tchaye pe poids bopé ça peut be fort et non bo détruire te mabe makasi muta sali ndeti boyelo ims ou flaveur na ye ba taxe ko banda beloti lobiti mutako kanga azongi na eso ki wapite tous on a besoin mboka pe évoluer il faut battre malonga ba ya bacha ba makamuna bango na kati ya mboka po mboka évoluer na moni ngo quelqu'un mboka na kei Luanda kutu meubles za relo côté ba mbebele oyo to sala ngo retard awa na Luanda en tout cas malgré pour na pe dollar et kezongi mais quand même ozo mona ke batu bazo profiter na ba investisseur to sala bongo bana ya mboka o bazali na besoin ba ko établir awa
topesa bango mpe espace tokitisa mpe babilo mosusu biso na biso donc ya congolais ezaka congolais neti mama bongo banokolanda o mutu biso na bakopine ebele baboutique moye tosala eza te mpona nini mutu azoleka taxe à l'état mutu akangi mbala moko mutu ase découragé neti bamama nati boye azo se décourager te azo continuer en tout cas tout ça la paix fort biso na biso ka ba congolais to chape bolingo wana po makambo susu et comme on a sait nzambe ya pambola bino to kutani prochainement na numéro sika bye. Dans le cadre du clôture du mois de la femme, Madame Nathalie Musungu Chikuku, fondatrice et présidente de la fondation Nathalie Musungu Chikuku, NMT en sigle, a organisé une journée spéciale dimanche 27 mars 2022 en l'honneur de femmes veuves venues des différentes communes. Cette journée s'est ouverte avec une prière faite par elle-même, la fondatrice. Dans son mot d'ouverture, Madame Nathalie Musungu Chikuku a remercié ces femmes d'avoir répondu présentes à l'invitation. Elle les a exhortées à être fortes car elles sont des êtres spéciaux qui portent la grossesse pendant 9 mois, soutiennent le foyer, d'où elles ne doivent pas vivre selon les stéréotypes de la société. Madame Nathalie Musungu a également encouragé ces femmes à ne pas voir la perte de leur mari comme un handicap dans la société et à ne pas se sous-estimer. De l'autre côté, Dr Grace, membre de sa fondation, avait ensuite pris la parole pour encourager aussi la femme à croire à ses propres potentialités. Elle a donné son bref témoignage comment elle a lutté contre vents et marées pour réussir dans sa vie. Elle n'a pas cédé aux tentations pour garder sa dignité et aujourd'hui elle réussit. D'où les mamans sont censées à leur tour transmettre une bonne éducation à la jeune fille en fait qu'elle s'en sorte de son propre gré, a-t-elle insisté. Signalons par ailleurs que ces assises se sont déroulées autour d'un dîner où les mamans veuves ont eu le privilège de recevoir de Madame Nathalie des cadeaux et de l'argent. Très satisfaites, ces mamans n'ont pas manqué d'exprimer leur joie. Merci. Pena pesi maman Nathalie, merci ndenge alesi biso tolie tozupe ya kolata en tout cas tokumisi nzambe ti totambola na tomona o te tomoni awa yango nzambe abakisele susu ebele koleka oyo apo a soutenir biso pe na koteka pe ba mama vebi po na kosunga pe bana bitiko tozala bango na maboko. Merci vraiment. Une journée réussie, Madame Nathalie aussi satisfaite a démontré ici sa joie. Ah, dans la galerie. La galerie. Côté à Planète J. Donc, c'est quand on a ce côté au Planète J, où il a la galerie, quand il a la carte. Parce que la première ils sont ma maman. On a dit, c'est pas pourquoi ça. Oh, Pinza, il y a ma chaîne plus libre. Ma casse. Parce qu'on appelle livraison à domicile. Tika. Ma casse, le veut. C'est ma chemise. Nyon sera examiné. Au niveau bala, au bengi kaka, bayeli. Kala sapati, la base c'est bas. Kala. Na semaine aux autres musala qui peut. Ça simba. Simba. Non. Parce que nous sommes non les gens simba. Non, c'est pas la babinga. Nous on a ils sont au santa. Oh là là. Oh, ça fait pas ça la fait Vix. C'est pour les gars pour la chaleur. Surtout sur le service sur le wana. Dimanche, aux âmes aux âmes on va couper au resto de la semaine. Et là. Mais il faut me faire tout quoi. Ah, il faut me faire tout ma casse. OK. Mais on va et les aloulas qui viennent. Oh, tu dans la galerie. Galerie Bonne Chance. En face, il y a Supermarché Galaxy, boulevard du 30 juin, avenue Équateur, Planète J Pembeni, galerie Oeza, juste après Planète J. Naka, tu vas là, Modulix Boutique Tozel. Il faut la RN. 10h à 18h. 10h à 18h. Ça, la plus belle livraison. Livraison à domicile, de $5. Ok. Ma parfait, ça. Il y a qualité, nuance. Donc, awa.
nyonso balobi o balataka eza obandana single pantalon jean polo veste chaussure ketch pantoga ya basi mibati na bacondition tout soko kimaka bambango babiloko na bino awa eza biloko makokutu babate mibalo balingaka mikolata coupe obokenda ba dimanche bansele baketch na bino eza obokenda na ba wapi tolobi tous les qualités eza na bato ba tennis ba saper banane tout boya honorable c'est tout bino boya nyonso eza disponible. Le mieux tout fort, c'est un pognon yangai. Vraiment, dans une petite capache yae. Souka. Ok. Tala kaka. Le bon mimo na tunga, usu indeni. Biso to liaka na biso mbo. So, ete biso to liaka. Maman, soki monani lia. Tozo récupérer ba retard mais ça pia ko to tikaka. Maman, na bona ke na nyonga muki. Nangina samba ngambo kona banji na bomu kile ko ta conflit. Eko ma okeli fero pona pantalo. Nabo makambo. Ça tout. Mon nyosiza. Boya tout boko luka awuza. Parfait vibrant oyo na métier yango kaka. Kaka na bi oyo kaka oyo ba jeune fille oyo journée mobimba ti lobi. Zomon. Biso yetu kocha. Est-ce que ça na mboka papa? Na RDC. Biso yetu sombi a. Makasi. Yo pe ko somba boba ko fenenga na famille. Moyen. Nyoso ka ko bang. Ozana mbonga bolata be monika tombola ba triko kitalo ba libaya. Maman. Nyoso eza wata. Tala. Bino ba honorar. Maman, bino ba ta français. Yo mta français ni je le connais tala. Bah les autres français n'ont pas que n'ont pas papa na tricot. Là ta chemise bah on aime au sort postu. C'est dit au moment où mumela. Yango ya. Autre bagité bien emballé na casse. Ta kabacha c'est parfait. En tout cas, biso na kata boya. Numéro ba chelbi na bo benga. Awa ba prier. Biso te découvrir la place au Hollandie na c'est. Et ça la trottette c'est qu'il bon va te bela peu prima et mati. Elle va te dire promotion pour profiter. Ça va battre. Elle dit que ça va 100, il va te monter 35. Quand il va dire mais ton man on te moninga au kizu. Oh il va compagnie. C'est ça. Donc il va na été moninga Nicolas ta propre. Ba nous on na comme ça ya c'est mais man je te na côté ba nomele yo. Moyen. Oui, maintenant on avait même c'est OK. Capage TV. Capage TV. Capage TV.